Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi. Nalanda baémission oyo ebele ebele ebele, nalandaka tout ça, donc félicitations. Sikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. 5 ans déjà, eza ebele, les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois ya pamba, ezali pendant mwamba te. Moi, ce que je vous demanderais, enfin ce que je souhaiterais, eza kaka que bokende lisusu. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continuez. Baresponsable nyonso ya les Nazaréens, que nous sommes ensemble. Akite kokoma mokonzi. Biso tozoye. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Une génération s'en va et une autre arrive. Bien-aimé dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, aleluya, osana na Yawelele, oyo ezomatanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient, disaient. Amen, Alléluia, Amen, Amen, Amen. Convaincu. Le 23, koma yango na agenda na yo. Le 23, so omoni nga te comme président, benga ngai, naozwa nake na ban bateya ngai lisusu koyoka Nzambe. Nazoloba yango mpona Congolais nyonso azolanda ngai, azoyoka ngai. Soki le 23 omoni yango te, benga nga, loba: "Pasteur, oyokaki Nzambe mabe." Na ovanda lisusu ata bambula, bateya nga koyoka Nzambe. Et puis surtout, bato bazokanisa soki pasteur aye alobi ke nazala président, bakanisi ke toyebi politike te. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na miniti oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo, donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye, ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo, donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya Poto, biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Nakufi e, agence lisusu, ndenge esasu molongo kuna mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya Poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Atika boye ko, yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, mais nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien, donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na Poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique, ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo. Numéro ya telefone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéro pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah non, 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 non. Nazareta, nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nozamba.